Tozalaki na matanga ya président Poudre de chasse. Tovandi nde tovandaka. Quelque soit ba problème. Quelque soit ba problème, biso tutu toza boye. Bato bagafela biso mais toyi na liemo bi te. Oyo eza mandat feza funa tele. Te aza pe oyo yaya. Ye na TV. Non non non, écoute-moi. Non, écoute-moi. Ye na TV. Ti ya boye dino na TV. Pourquoi pas ba nga nalobaka Rihanna Sole ayebi orespecte mikolo. Respect ezalaka réciproque. Est ce que na kati no te matanga ya kozala bato ebele eza moto fo azalaka mokolo to moto azala mwa moke to eza connaissance ya mwana peut-être akufeli pa non non mwana wana aza na na connaissance na bato te. Le premièrement nanu Rihanna Sole ndenge atelemi boye soki azwi problème kombo wana Sole eza eganga. Nakoloba na bato nyonso oyo baza baempoli, bocontinue na impolitesse na bino, efuta bino à la longue. Naza au milieu du village. Voilà. Nazalaka na parti pris te mpo naya nabetela motu moko maboko azala satisfait. Oza na finga motu, oza na jeune fille, obali nanu te, oboti nanu te, mais bacomportement na deja ozotya à la longue, oyebi te mosu moto akobalo. Navandi na matanga. Donc président Poudre na kati oyo akufaki avant mwana ya artiste Pierrot akufa. Voilà. Mwana président Poudre akufi mardi, mwana Pierrot akufi dimanche. Voilà. Papa na ngai aide bato ebele na vie. Voilà. Papa na ngai asungi bato ebele na vie. Soki lelo nga Rihanna soki naa na pasi, moto ayokabola pasi na papa na ngai. So chargele mokolo mandoki nga na ocharge nini? Film basalaki esalami na réalité, bajoua film moko boye, micho abotolaka ye mobali akomo manque respect ngo ape na guerre. C'est ça, bayemona esalama mpe neti na vie boye. C'est comme si film wana etikala bango, yango esalama ngo na vie. Dans réalité te so yebi film wana bajouaka. Bao mpe bazalaka barespect, bocontinue na barespect na bino, efuta bino à la longue. Moto na moto aza maître ya vie na ye. Baza basœur, nga bengaka bango bagrande, mpo biso bakenda soki tovandaki na ndako, totali bango na TV. Ndeko dinana, soki relation moko ya dinana, yaya, vie eza molai, amoni makambo nyonso eleka na maboke, esila nango. Tozali no na kiti ya yare après, mais telemo. Esalo nini? Esalo nini? Elongolo nani? Elongolo nani? Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Tous les coups sont permis sauf les injures, mesdames et messieurs. Bienvenue sur votre émission. Et faut nous sommes à Kinshasa, 14h de Kinshasa. Cette émission est produite depuis Kinshasa, la capitale, lundi, donc au premier jour de la semaine. Donc nous sommes là toujours pour travailler par rapport à la question d'actualité. Vous le savez, le monde d'artistes et comédiens sont à date. Bah, tu peux être parmi les icônes. Oyo basala mosala bien, bapesa ba œuvre etikala. Notre vie, notre président Poudre de chasse, parce que ça fait presque une semaine, 2 semaines si je ne me trompe pas, mpe toti okunda mwana ya frère na biso Pierrot, auti otika biso mwana presque ba une année. Donc on va parler avec un artiste comédien, elle s'appelle Rihanna Nzole. Donc c'est un artiste comédien oyo evolaka au sein de groupe ya Lisbo ya président Ladi Esobe. On va essayer de parler avec Rihanna, toyeba parcours na ye, toyeba Rihanna abanda carrière wapi po lelo oyo se retrouver na groupe ya Lisbo ya président Phénomène Ladi Esobe. Je dis un grand merci à notre équipe pour tenir compagnie. Merci beaucoup à vous, Dieudonné, derrière la caméra. Merci à la réalisation, jolie copie. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois mon vieux Odilon Mampouya, petit exemple à suivre. Merci beaucoup à mon vieux Jonathan Maïmbi, hein, qui me suit depuis Paris, Balobi, patron responsable, un garçon sur rien à François. Jonathan Maïmbi, merci pour tout. Merci aussi à vous, champion. Coco Mukoka qui me suit depuis Belgique, babi champion de Belgique azaka moko champion Coco Mukoka. Merci pour notre soutien. Merci aussi à une grande dame qui me suit depuis Paris, Madame Moisson Tchouchi Africa, LK Service, Laurette Compressor qui me suit depuis Paris. Merci pour tout. Merci à mon vieux, le 7 Enik, opérateur économique moko tout en Afrique centrale, mon vieux Chico Mabelema, mais agence eza moko, pour ça la achat de voiture partout dans le monde. Contactez Auto Zedia, représentant Kinshasa, pas M. Béni, au cas dont on est ensemble dans je sais moko, pour nous assurer, on l'achat de voiture partout dans le monde, je l'insiste, les Auto Zedia, contactez M. Béni au cas pour recevoir ma voiture dans le monde partout aux alliés. Donc nous sommes là avec mon invité, on va essayer de parler avec Rihanna dans la question nyonso bosenga tosolola na ye moi des autres mbutu mbutu ekoti kota baartiste comédien. On va parler avec cette dame là. Je dis bonjour Rihanna. Bonjour. Bonne santé? Ouais, na ngolo Nzambe, santé eza bien, sauf que bamoi nde eleki. Non, ya Kinshasa namoni oza mwa calme. Rihanna, moninga ndenge alendi bafatigue ya dimanche, mwa week-end, mwa samedi, moninga na ye mwa trop de Non, même pas, eza kaka à peine ezwinga nazalaki na mbetu, esengaki kaka naya mpo nakosi yo mpe mwa mingi. Vraiment, vraiment, toratango mpe mwa trop, Rihanna. Esengaki lelo tozala na plateau, tosola mwa likambo yango mpe nde makambo yango nde ezekende. Tout à fait. Esengaki bongo. Début de la semaine ezalaka kaka bongo, ebandeli ezalaka mpasi. Napesi baabonnés nyonso ya chaîne na biso. GI Télévision. GI Télévision, baabonnés nyonso ya GI Télévision, bos'abonner, bolike, bocommenter, bopartage. Oyo akotala émission na biso, oyo akotala video oyo epesi epasi, as'excuse mpo tozosola vraiment, c'est alors actualité eza na mboka. Bosilika te, bocomprendre, esenga bongo. Un grand merci na bavieux na nga to baobenga nga na basœur na nga oyo bazosola na nga, parce que na bavideo misusu mpe elekaki. Lelo bomona nga naza mwana tomo oyo ya se mpo naza mwana bayaya, naza mwana bamama, naza mwana bapapa, nayokaka. Pourquoi pas vieux Guy Kambu depuis Belgique. Guy Kambu, Guy Kambu, je te salue encore. Yaye na bino yake Kambuskin babi. Pourquoi pas mon vieux Fafa, Fafa Mutinga depuis Belgique, toza na bino nano. Et pourquoi pas Josel Banene, sa camarade nanga, 18 parcelles na Kine. 18 parcelles na Kine. Aza na 18 parcelles na Kine. Atoni déjà 4 male malembe wana mpe bachantier ezeya, mais toza na début émission na biso, bamisu bakoyaya na bango. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Elle est là, Rihanna, c'est un artiste et comédien, et voilà, ancien de groupe. Et notre président l'a dit, et Sobe donc, on a barreau le Bela Sala ou le et puis sa référence à ça, ou à ça, elle est connue dans mon salon. On va parler avec elle par rapport et partout. On va commencer d'abord. Rihanna Batouata, la de partout sur notre chaîne G Télévision. Baba et Rihanna, Obana Carrière, nous on s'est retrouvé dans la ya Lisboy Fondation, pourtant la Merci beaucoup. Ntango balobaka TV ezalaka mingi, tokeva molai mingi te. Rihanna asali parcours ebele. Rihanna aza moko oyo ayekoli théâtre na église catholique. Naza yekoli théâtre na kati ya église catholique. Naza mwana oyo akoli na kati ya famille chrétien, toza famille catholique. Nazalaki moko na kati ya église catholique oyo babengaka na groupe ya Kizito et Anuarit. Nazalaki ya bakoma na paroisse Saint-Jacques na Kinkole. À l'époque tozalaki na curé na biso, abbé Selfo na abbé Ndongisila Ige oyo aza na Matete, je te salue en passant. Tant que blague elekaki mingi, bango bayebi ete ke nazala artiste, bayebi kaka à la longue nakozala danseuse. Name kobina makasi, je te dis, imagine to na baconcert nde tandaki kobeta, tobetaka ya baparoisse, baparoisse. So napesi mbongo nde ezalaka voyage, tobenga yango voyage, tovoyage, toke bakoni de vacances wana. So naa na mbongo ya frais te, nga bamesela de na basango banda otielanga. Concert ofori ya nazala na bina ya mocheko, badanse moko ezoloka barap ya barape ya mibali, nando bino makasi kota bafille bamajorette, nando bina makasi. Siko na baconcours wana nyonso, soki ya nazala ye te, banda oganye biso po ecoïncide ya baconcours mosusu bakendaka ya na maladi, azalaki te, baganya bango. Sikoyo ekomaka mpe mosusu lokwa oyo tobengaka lelo shida na nga. Soki na ndako bapesi nga mbongo na ngai, po papa biso mpe anda olinga te na mama biso na rate, ntango bapesa nga mbongo na nayebi ke naza enfant chéri ya bamaseur ya basango, baotangaka na liste, comprendre. Aya naza mona ayebi théâtre na église catholique na ndako po grand frère na ngai, troisième na biso. Asalaka mpe théâtre, mais aévolue vraiment te. Asukaki kaka na niveau ya cité. Papa oyo aboti ngai moko mpe aza na comédie. Bon, ezali oyo moko boye ya makila. Papa leki na ngai akufa, ye mpe andosala comédie. Mais eza babilo moko boye ezalaki ya makila nde ezalaka na famille, mais moto azalaki chance ya kobimisa yango eza te. Koko na ngai à l'époque, mpo ngai namona commune ya Sele, na bamona Ntango na Kinkole, koko na ngai azalaki na terrasse moko monene, bamisia makasi bayaka ti lelo ya minene bayaka. À l'époque wana, défunt président Munderi, molimo epema na kimia, ande koya kosala publicité ya terrasse ya koko na biso. Take bavoiture eza elekanga mingi na nzela ya ndako. Koko na biso asimbi nga boye, apesi nga baprésident Munderi, abi nalinga mono mpe akomosala théâtre. Oza Munderi atalinga, atalinga biso, okokosala théâtre nga opose na okoka. Premier jour tokenda, ndenge tozalaka na basketch, tomeka ya mike mike wana na kati wana. À l'époque là, torépété na ya Bwens na Njili. Ouais, à l'époque, bon, nayebi te so ezalaka kaka. Torépété wana, leta torépété mpe ezalaki terrasse, bato banda ovanda. Producteur moko aute Matadi à l'époque, nayebi te so azalaka su, Delphin Munga, nakangaka kaka kombo ne Delphin Munga. So azali en vie, je te salue. Aye nde bato osala basketch wana. C'est la première fois na joué na miso ya bato. Te, bato batalanga, mais na place oyo bacomédie déjà bajouaka, baya bui baza wana, bastar déjà baza oyo babimaka, baprésident na biso oyo nani, baza ebele wana, baza ezele, bacomédie bazalaki ebele. Nasala eloko amona moko ya moke, mama ya bino sikoyo akufa, akufa na kolongola zemi. Nayeba scénario yango. Mama bino akufa na kolongola zemi. Sikoyo ngai nakomi mpe na zemi, nakomi na obligé funaki olongwa. Sikoyo koko na ngai azopekisanga, papa kisi, mama voema awapekisanga bikeye kolongola zemi te. So olongoli zemi, okufa. Tala korencontre nga sikoyo histoire ya mama na ngai nde akufa. Alors c'était bien passé, na joue yango kitoko lokola deyamu nasala yango. Baproducteur wana, ntango bato bazojoue joue joue, ayepa kutani na baprésident bino te, bosala eloko wana, histoire nalingi bosalaka wana, mais fille, petite fille wana fo azala. Najua mpe eloko yango mpe eleka kitoko. Ntango ayeleka mambo mpe bagroupe yango kana ezala bolembu, naye kotika na ngai, kotika na ye, kotika mama Epela. À l'époque ayosala groupe na ye Golden Bana Nzango. Golden Bana Nzango, grande sœur na bien, grande sœur azalaki tata mwasi na biso ya quartier, camarade ya batata mwasi na nga, Eugénie Motombo, je te salue. Abandaki kotravaille déjà na Epela. Tant que bayebi ke nga mpe nalekaka mona école moko ya théâtre, ntango Golden ebimi ya sika, Eugénie mpe, Eugénie Motombo mpe aye azwi nga na koti na Golden, totravaille mpe lisolo ya mama Njango, bamama Dubai, tututu tosali. Mais tozwaki chance mosusu ya koyebana mpe na télé te. Tozongi susu, nazongi su na ndako tan navandi. Sikoyo ekomi na batan moko boye, papa na biso na mama biso bamoni ke nakomi néglige classe na art, ekokomi okotanga trop. Mais tant que bayebi ke art eza biso ya famille, non, okosala art, mais kozala mwana eloko moko boye, non, kotufe c'est trop dur, mais nazala mwana bagage intellectuel mwa ndambo. À l'époque là, nazongi nanga mpe mwa classe, mwa nini, mwa nini, nde tozalaka mpe mwa bana classe. Mobulu eye, ozwi mwa zemi, oki oboti, ozongi, ovandi na ndako. To navandi, ekoma à l'époque toyoka susu sai sai déjà azalaki ne déjà, mais sai ezala sikoyo na moto moko. Sai ayaki nango, sai ezali na moto moko boye wana, fo baterre banini kama nanga mo boye. Leya, Leya aza na Ngola so nabosani te. À l'époque là, Leya aza na Ngola. Leya ye obenga nga, ayebisi nga ke pa ya sai bazo recruter baacteur oyo baza na mposa ya kojouer. Bu bazalaki déjà baacteur ebele ebele. Leya ayebisi nga: "Riana, yo fosalaka te." Tenga eleya nakoka nanga esu te. Pa biso akomamba osilikasika mingi, kobeta nga, nalingi nanga te. Bino bosala na bino kaka, nga natalaka kaka bino. Baleya bakebe mako bakondo évolue ti ekoma na ntango be naye okota, naye okota su, nazongi, nazongi, nakomosalaka nazosala koko na nga. Siko mpasi na ndovaka na commune ki, tant que azalaki deya cadre na SNEL, ando olinga mambo bathéâtre wana te. À l'époque ebi moto bathéâtre baomona boye, papa ya biso mpo aza deya cadre na DGI, bamona mwana mo basalaka bathéâtre. Classe olinga te, naboyaki. Ntango tanga nakomi na na groupe président sai, naboyi na makambo ya classe. Naboyi. Ekoma zo mosusu na pokwa, tovandi na ndako boye. Sikoyo koko na biso atuni nga: na classe na théâtre, oponi nini? Ngabi naponi théâtre. Abiso théâtre na ndako yango ozala te. Parce que naboya. À cette époque là? Âge vraiment ezalaki na moke, mais mpo te, nazali ba mineur, mineur, bamineur ko naboyi ma classe. Esi bona baboyi na ngai, mais moya tia âge na ngai te, mpo bato baoyo calcule ngai, babetelaka machine. Bon, naye mpe mpo nasepelisa baparent na ngai. Ngai kasi naosepelisa bon, donc naomisa mpe bie na ngai moko. Naye sikoyo, ntango bakoko soki okomokoma na groupe, naye songa bi pepe, naza mposa natanga kasi, mais mpo na kati da classe na troisième humanité, ngabi na okoka ngo naza sous bleu blanc te, fo naluka centre mo nasala formation. Centre siko taka bato batangi mingi. Siko papa biso vanda okipenga so ayoki kanda, asobisanga te. Taka bato batangi mingi, aomona mwana akata classe normale soki osala formation. Nga na papa biso tando sola te, mais mwa moke ka mama biso ti ayoyebisanga bi non, centre yango yengo osala formation. Ninga bi po mpe na nda nazali mona batouche otonga babilo ya mike mike. Kabi non, à l'époque la centre Gali ezalaka centre moko ya monene, centre bu napona centre moko ya moke. Ekokola biso bi non, okeye centre Gali, naomona baforme bato bien. Naye kota centre Gali, kota nakoti centre Gali, baformation ebandi tititititi. Nasali, nasali mpe ko naza beso na mina tonga, ondima teke ngam natongi. À l'époque na centre Gali bando opesa bino esthétique na coupe couture. Naza mpe na batika bilo mosusu ya esthétique nayebi. Totangi mpe esili, bandimi te. Komi jour sikoyo ya collation ya défense na biso. Sikoyo papa biso oyebi lo mo bando obeta kara. Sikoyo babiso te, akomi va jour aodéfendre. Papa biso mpe na salle mpe na défendre mpe kitoko, elekeli. Sikoyo ke na makambo na défendre travail na nga kitoko, elekeli ye. Abi ozalaka mayele, elongi ezwaka o omoni nde. Sikoyo nde okoti, osali formation boye, projet na ngai ekomi sikoyo okotanga yango. Sikoyo oke classe normale, mais osala auto, mais oke sikoyo université. Ngai mpe esimba te. Yo botinga moko modirigere makasi, besimba te. Onayebisi na bino boyi, ngai naboya classe oyo bazangi mbongo futa ya minerval te. Nakoki sikoyo guya a comprend, nayoki sikoyo guya a navandaka na TV, namonaka baserge Luyeye mama basalaka à l'époque, namonaka mama Flore Bangu nde basalaka bamama na bango wana. Nakoma kongo siko gu siko na niveau commune ya Kini wana, tozalaki quartier moko na Serge Luyeye. Serge Luyeye aza camarade ya grand frère na nga, ya oncle na nga propre, nde ozalaka na Nicolas Mokonzi. Siko niesa Nicolas Mokonzi baliaka na oncle na nga Egos Munga, bamelaka, batambolaka partout. Omoni Serge Luyeye awa, omoni Egos Munga awa. Bon, naye je me suis nayesi nga bi toto Serge wana, abenge na toto Serge ya Serge. Nga bi toto Serge, nga aza kosala sa théâtre, osala théâtre na ndeni na nde obeta esiko parcours o te, okota te. Luye ya boya, aboya, abokota te. So niveau nde tondo kolela na ndako na biso, nde tozalaki anolinga te ke nayeba place moko baloyenge, anoyeba te baloyenge nde nini na nde bato balobelaka bato ya théâtre. Parce omona na ndenge ya ndako nazalaka no deya te, timono so esu théâtre na nde azalaka ayo obeba. Je me suis peka na ya kaka boye na renseigné na pa bato barepetaka wapi boye, comment vraiment ko nalia rêve. Jour yango mpe tome Serge Loye ayaki te na yo kota siko groupe Sans Souci. Naye kointegre na kati ya groupe Sans Souci. Ntango na ye président Poudre amoninga o nini naye okoteyaka na CV boye boye boye, babilo nanga. Jour ayebisi ngango, ayebisi nga, bayebisi naye na ye lelo mardi na rep na bapesi barépété, bando répété na commune ya Kini. Nayaki na copine na ngai, toye wana ofo osala boye de photo passeport oya na baCV na yo nini. Ngabi nde balobi boye mofuta tavali yango. Ntango eza moto toke tosomba bape diplôme, tomisalela CV nga na copine na nga. Babilo mosusu bateki CV na biso, ezala na bafoti tala ebele, bafoti tala ebele. Tomisaleli CV de photo passeport quoi, totili. Mais yo babi yaka nanga bi te, papa nga nanga mposa bana mosala lobi nango na yo ya kwena repeluye ya moninga. Mpo nga aza petit, so omoni mona vimbisi sikoyo elongi. Na gonflé. Eh, na gonflé. Bon, kolinga ye mosala na yo, asala lokola toyebani te, ya na leli te. Oyo eza important na vie na oya kaka avant. Na banda mpe mosala to évolue, eye koévolue, moi deux fans, moi trois fans, oyo bayebi nga, bayebi nga mpe. Eyeki koarrive, nazalaki na mbongo ya retard, ya mbongo ya kesi ndeti batiaka bambongo bakesi wana. Direct na mwa retard. Mwa retard wana natiaki te. À l'époque, moto ando osimba mbongo na biso kesi mpe ezala Viviane, hein? Viviane, naza na mbongo ya kesi te. Bayebi ata batie mbongo ya kesi te, bozala mopanzi kote bato eza mosali. Siko ngai alinga na moto agangelaka ngai na miso ya bato te. Eza nde oganga, nde oganga na sinika. Asa yoki ya nanga na oloba, yo ozosika, ovimbiseli ngai elongi. Ale, jusqu'à nouvel ordre. Zano libanda. Koya te, koya te, nalongoli yo jusqu'à nouvel ordre. Alongoli nga, nake na nga mpe nake, navandi nanga soki to 3 ans na ndako. Travailleur no te. Natravaillaka na nga te, navanda na nga na ndako, namonaka bango nde baévoluaka na bagroupe. Mais nde navandana na ndako, tokoma kosola na président kitoko. So président ekomi na Kini, président Poudre déjà ezali komi na Kini. Tanke yebi ke rien azala na komi na Kini, obenganga alors yana naza place be, place be, toya, tofani, tomeli. Mais idée mpona eseke na supplie président ye, nazonga nanga théâtre, naza nanga yango te. Goût ya théâtre apesili na ngai. Bon, naye ovanda jour mosusu na sayo na basa banzeta na place toliaka, nayomona ll abi limbasi, mon vieux, je te sali. Nayebi te ke ye mo mpe kutu ndaza na bosana déjà. Atelinga rien na oyeke nga azala fan na yo, oza fan na nga, talanga na bosala ya mamba théâtre, oza fan na nga na ndeni wana betela so ba histoire babilobilo nasala. Oyo amona osala. Ongabi e senga biloko mike mike na mpe na bato bayebanga taka la limbasi ll babwake mpe bamusicien. Sikoyo olobaki ayebi nga, oh, ça m'étonne. Non, seke mpe nayaki mwana bafani na nga, mais fo ozongela nga nga mpe analinga nanga mpe bagroupe bantene e nalinga bagroupe batene a groupe bantene a. Ça va, naobenga esobe tayebisinga moto, naobenga ladi nga biladi yango mpe nani nayebi te ke komo eza esobe, komo ezalaka ladi. Voilà, obenga ladi. Abenga ladi nga biladi yango mpe nango e kupa moto obenga ko kombo ladi, ayeba ye na ye te. O te, ladi esobe nga we nalinga yango baleka na antenne a. Après mama atombi telefone, abengi président, azalaki na Poto. Abengi sur place. Abengi sur place wana sayo nga navandi boye na bakamara na nga Leticia Mosese, je te sali, tovanda etondo olia, toomela. Abengi président, kobenga abengi ye président, yambi otina na te nanga bongo boyeboye kaka basolene. Oh d'accord, problème eza te, nga naa na voyage, benga Samba. Bakutana Samba nde Samba, oh d'accord, abengi Samba na miso ape kala be abengi Samba. Samba ezalaki samedi, mardi fimo oya repi boye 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 komone boye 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 te. Ezalaka lundi, abi ezalaka lundi, abi mardi fimo boya boye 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 bu esinga numéro Samba bi numéro Samba yango wana nayebi so papa na nga. Oyekutana na Samba. Abengi, abengi, abengi mpe Samba, basoli na Samba. Nazwi mpe numéro, natia nanga na telefone, abenga nanga te. Tovanda bakamanga, tomela, eyoleka mardi yango fana benga rendez-vous mardi, nalali fatigue. Samba yo obenga ngo: "Oh, c'est toi rien nanga?" Bi oui, mais yo fo oleka boye boye. Benga bi non, naza nabosani na ngai. Sikoyo tomona ndenge komi eda ba 15 heures, nabenganga osaba kuta biso lobi na Bandal, place bande otourne na Premier rendez-vous bokutana. Premier rendez-vous tokutana na Samba. Mais namonaka na ngai na télé baobe bango tu babrida babeloni tout namonaka bango na TV. Naye sikoyo naye koma na Bandal wana, nabengi naye bajour wana nata pente éléphant, blouse moko boye abuka mapeka na sandale, nabenda bakanganga bakabela mike mike, nabenda sikoyo noir. Nakomi mpe sikoyo kokoma sikoyo, nakomi ene ezala otelemi, obenga Obenga motu. Moto. Obenga sikoyo motu, mama Micho take da chef Micho ayebanga yo libomo okenda ngabi. Oye epa na bango. Eh, ngabi: "Oh chef." Eh, yo tikaka théâtre boye bo bandoki obisoni mwa de succès nozokimi kaka boye. Ngabi: "Eh chef, noyoka epa bino te, naluka chef Samba." Chef Samba omenga mpe naobenga yo, naobenga nde yo. Esali mbama obie mbala moko. Eh. Mama président ya moninga, ça va? Ngabi: "Très bien, président." Okende nga président, nasala nanga su théâtre te. Mama nani, Samba ayebisi ye abi prese motu labili mbasi atindaki abo ndoki oyo nde leka na wana sala de 15 bo wana. De 15, c'est quoi? Bato mosusu bakoyeba te. De 15, ça veut dire bapublicité tosalaka wana ya Masavco. Nazwi publicité mo ezalaka blebon, tosalaka na Samba, na chef Kaki, na Serge Langila. Voilà. Si je me trompe pas, Serge Langila. Tosali 15 wana. Nasali de 15 wana, papa nayebi biso nakota ye na groupe te, mais nasali de 15 dimanche, bato bavai na pièce boye, bamona elongo na nga. Esali comment? Osali de 15 mbala moko? Te, bayebaki déjà Riana oyo azali abandaki kopese libanda. Bato okutaki wana? Non, non, bon, nayebi te, nayebi te, mpo nga mpe na makambo to nayaki babi basi batongaka mboka te, menge etongaki mboka, bayambanga très kitoko. Tala nga aza moto compréhension. Atikelo mamo espace po beti mpe na pièce. Bayambanga kitoko na joie mpe kitoko ti lelo mpe yango bomoni ke lelo pièce eza na terrain na jouer principal. Banda nakota Lisbo, il est déjà 5 ans yango oyo, so 5 ans be 6 ans na principal, c'est la première fois yango nazwa protéger base yango wana. Déjà nazo protéger, mais na barole nyonso banda nakota, non, nazanga rôle te. Rôle nyonso phénomène labi esobe makese nzongo apesanga, azalaka satisfait. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, c'est elle, Rihanna. Donc, j'espère que tout le de partout va comprendre. Donc, parcours, il y a cet artiste, comment était à Bandai pour le oyo, à se retrouver à Kati, à groupe Lisboy, fondation de l'artiste, président Ladi Sobé. Merci beaucoup. Là, je dis merci à Ronsa Massamba qui me suit depuis États-Unis et Varsab. Alors, mais voilà cette émission. Rihanna, on va parler dossier d'abord en termes de première entrée. Liwa et à notre moi dans la biso frère. Comment? Ouais, premièrement nanu courage ya mpe eza maombo babi oyo akufela nde te, aoyeba mpasi wana te. Ngai nabengaki su mon chef te, nabengaki mon vieux de kati, mposo kati eza tobetaka kati. Tozalaki na matanga ya président Poudre de Chasse, tovandi nde tovandaka, message ka nde etambolaka, bato babengi te, tovandi na matanga. Président Poudre na kati oyo akufaki avant mwana ya artiste Pierrot. Voilà, mwana président Poudre akufi mardi, mwana Pierrot akufi dimanche. Okay, donc dimanche na ba dimanche na ba, si je me trompe ba 20 h 21 h, tozwi message. Matanga neti yango, bon, toya bastar, matanga yango biso tovandi neti na ngambu wana bu nde baviviane, bapalmiche, bato ebele ebele. Viviane abi o namoni babengi nga mwana Pierrot Ndombasi akufi. Babengi nga te, me bakomeli nga message. Salema biso paniki wana ke toyebi ke mwana azalaki mwana bamaladi tout confort, mais atiki biso. Esala parce le temps bauta bazalaki lokutala mama Olive, bakotaki ekole ti bayaka tokomai derrière baminuit passé, tokomaki bao bazalaki na bamituka, bao bazalaki na bamoto, tomataki bamoto, toye ntina na cinquantenaire. Wana jour bozumba moko? Le même jour, dimanche wana, toye na cinquantenaire. Cinquantenaire tolongwe, toye ntina ndako ya Pero, na place oyo bomoni bato bandaki kolala, bato bandaki kovanda chaque jour, tozalaki wana. Mais en grande surprise, na otala na bainternet, bato misusu baoloba: "Piero, oza lolendo, oza vantard, matanga mwana moke, bato ebele bongo, mpona nini?" Eloko wana mpe créé, est ce que na kati ono te matanga ya kozala bato ebele eza motu fo azalaka mokolo to moto azala mwa moke to eza connaissance ya mwana peut-être akufeli? Non, mwana wana aza na connaissance na bato te. Le problème nanu, Riana Sole, ndenge atelemi boye, soki azwi problème kombo wana Sole eza eganga. Papa na ngai aide bato ebele na vie, papa na ngai asungi bato ebele na vie. Soki lelo nga Riana Sole naa na pasi, moto ayokabola mpasi na papa na ngai na niveau papa na ngai azalaka na bato yango. Pierrot Ndombasi aza moto ya bato, azalaka social. Asololaka bien. Asololaka bien, ayebaka mokolo na mwana moke te. Soki aza na problème na ye to ayoki yo na likambo, aoyo vers yo mpe yango omonaki ntango ozwi nouvelle ya Pierrot, tout le monde atikaki makambo ando osala yaki. Yango sikoyo yango na ngai loba elakisa mpe baoyo batikali boyebaka kolona malamu. Tout à fait. Soki ozolona malamu, ntina suka na yo malamu elanda yo. Teke bino boya bato baketo, boya bato bazuwa, bato bajaloux, makambo na bino ebanda ozalaka 4 personnes, 3 personnes. Moni nga naloba yango, nga naa na mosika, nga na famille na nga, papa na nga na mama na nga baa na Kinkole, grand mère na nga akufa na Kinkole, bacamarade nango tokona na bango mpe na Kinkole, bakama bamona baSerge Ndombasi. Bamona baSerge, bamona ba ag Omar Kabongo, bamona bacomédien ebele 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 baya kwani babikela yana solo aza na ye mutu abebanaka ne bato, mais d'autre part azalaka social. Alors botika biloko wana, bolingo boloba, boyebi état oyo Pierrot Ndombasi aza nango. Pierrot aza na bapasi na ye moko boye, eza mwasi oyo yala ya makangu ta sente te, mwasi na bali ye légalement na miso ya leta, na miso ya famille, na miso ya baninga. Abimisi mbongo na ye oyo baninga mosusu bakosa entreprise na ye privé, mais ye atiango, abali mwasi na ye oyo babandi na ye ye mosusu na badifficulté. Lelo mpo basimba mwana na bango, ezala fleur ya bolingo na bango, mwana atiki bango. Siko bino balingi bakomisa ngo ba lelo nalobi noganga mingi na émission te, pardon, tozalaka me bamikolo, s'il vous plaît, tozala bamikolo, tozala bamature. Eloko na ngai naloba. Voilà, merci beaucoup. On va rester toujours dans le dossier à notre enfant bébé, à notre artiste Pierrot Ndombasi. Tout va non wana. Mais on a vu des choses où il est qui wana na ba arrivé à ba concert na yo ba ba artiste et comédien. Tout le monde moi polémique moi le wana na arrivé à Dina nana la fille Micho qui wana on dirait avandaki ba kiti sila ki Dina na ye ba debisi à télé mondial seulement boudé et créer moi polémique. C'est l'on a vu histoire on concevait qu'on est kotala ba Micho a manqué sœur na ye Dina na respect en pleine bato mpona apesa kiti abude mpona telema eloko wana yoko analyse. Le problème, c'est quoi? Na vie, so oza ingrat, Nzambe apambolo te. Quant à moi, la fille, nayebi ye te. Michu oyebi ye? Nayebi ye te. Ah mais oui, quant à moi, na obanda vraiment mpo nga rien solo, j'espère baboni bayoki histoire na ngai. Très bien, on a parcours. Naza na parcours na ngai eza molai. Alors nayebi parcours na ye te. Tokotia nanu na niveau ya âge, aza impoli, omoni, aza très impoli. Omoni oyo tolekaka lelo na TV, topesa identité ya baparent na biso biologique, toprésentaka famille na biso. Oyo ya présente eza éducation oyo baparent na ye bapesa ye. Ma chérie, arekosa biso te. Omoni caméra oyo na perche etombolaka kaka yango, ematisa motu oyo azwi temps ya kozwa yo. Ozalaki même na ndako na bino, un sous 4 personnes, 5 personnes na poto, batindelako 1000 francs mpo na ye. Alors oko emilie bongo te, quel que soit baproblème, quel que soit baproblème. Biso tutu toza boye, bato bagafela biso, mais otoi na lie mobi te. Oyo eza mandat feza funa tele. Ozali no na kiti ya yare après, mais telemo. Esalo nini? Esalo nini? Elongolo nani? Elongolo nani? Oza na jeune fille, obali nanu te, oboti nanu te, mais bacomportement na deja ozotya à la longue, oyebi te mosusu akobalo leka dinana, soki relation moko ya dinana. Yaya, vie eza molai. Omoni makambo nyonso eleka na maboke, esila nango. Biso moto osala yango te, esila. Ça veut dire que omoni ngai ya na solo boye, nakokomisa te ke na joie bien, mais bato, deux personnes bayebi ke na joie, bayebi ke naa na information oyo naza na bagroupe na leka. Oyebi to tosa casting na yo, oyebi personnage oyo moto fa incarne yango, c'est na solo. Mais ozwi film moko boye na niveau ya ndako, oye na ye mpo nini? Asaka make-up kitoko, asalaka mwa bilo bisasanga, atikaka mipende libanda kitoko, oye na ye yango, tobebisa. Yango mpe influençaka na te na kota bafille quand vous Non, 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 non. Jouer sexy, tu vois. Non, non, jouer na sexy eza deux choses différentes. Omoni, tomona bandumba, bazala bandumba ti lelo, bandumba bamataka talon na ville, mais balataka su bilamba mikuse te. Ndumba vraiment ndumba, makambo nyonso eza échange. Tokosala mpe scénario ke oza chel, mais maloba na yo na elongi no ndenge ozojoue, bato bacomprendre toza ndumba, mais costume na yo te. Yo nde kojoue se costume na yo ke bato bayebake wana aza chel. Tout à fait. Mambo yango boyo, bato oyeba moko kosala yango, bayaya na biso, basœur na biso oyo baa na basite, baosalisa bafilm. Faute mingi na kopesa na ye moko sœur na biso Dinana. Apesi mo espace. Ntango opesi ye espace, omoni lelo eloko esali yo. Soki ogardaki obete na baart na bagroupe, bagroupe ni bana bazazaza, omoni. Obimisi bana bagroupe na bino. Na kati oyo te, bato batalanga de partout, parce que parmi baquestion nangi nango, pourquoi bato bakomelenga ya na rôle moko bajoua Dinana azalaki na mobali petit wana, sori vraiment na kombo na ye. Naza petit déjà, aza petit te, aza petit oyo yaya ye na TV. Non, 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 écoute-moi, non, écoute-moi. Ye na TV ti ya boye, Dinana na TV, pourquoi pas? Nga nalobaka, Riana Sole ayebi orespecte mikolo, respect ezalaka réciproque. So chargele mokolo mandoki, nga na ocharge. Film basalaki esalami na réalité, bajoua film moko boye, micho abotolaka ye mobali, akomo manquer respect ngo ape na guerre. C'est ça, bayemona esalama pene neti na vie. Bo c'est comme si film wana etikala bango, yango esalama ngo na vie, dans réalité yebi te. So yebi film wana bajouaka. Premièrement, nalinga sa défendre na likambo nalandi, nalanda film wana te. Soki eza bongo, théâtre, c'est la vie réelle, mais réel ya nyonso te. Soki olingi omema yango bongo, eke mabe. Po tala place outi. Na kati ya kokota na bafilm ya Dinana, so ozalaki na 10 fan, okokóma na 15 fan. Ngai lelo na bafan na ngai, nga na bafan na ngai balandaka nga, mais ntango naleki da na chaîne na bino na oyo bengaka Dudu Supu, babengaka rabondement. Rabondement. Dudu Supu, je les salue. Na rabondi côté ya bafan, nabakisi lipo ya fan, lipo ya bafan. Alors eza important na vie kosala mosala ezala kitoko. Kolinga te opesa moninga mpasi, olobi yo babetolo maboko. Non, non, nga aza nalingaka kopesa bempoli na berse bempoli te, nalingaka berse bempoli te. Teke babi mokolo respecte mwana moke, mwana moke respecte bamikolo, mais eloko eza normal, nakotombola bétise te. Aza très impoli, sans make-up en vivre te. Sans make-up en vivre. Sans make-up en vivre te, sans filtre en vivre te. Non, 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 sans make-up. Félicitations vraiment. Sans make-up. Alors ntango yo olingi ofinga motu oyo abimisi makila, babeti mai ya moto, seke bino na ebwande moko te. Fo biso tofeste badilana baboti lelo, mais ata tie make-up, ata tie make-up, totali bo oyo belle femme, comprendre. Mais yo sikoyo ozokomisa, non, aza zoba zoba, aza impoli. Conseil ya suka, toshite na dossier oyo. Quel conseil okopesa ke sere na yo? Tala bacomportement ekomi neti mwaki ya bato mpo koatake papa, baréaction asalaki na matanga ya mwana Pirondo Mas. Nakoloba na bato nyonso oyo baza baimpoli, bocontinue na impolitesse na bino, efuta bino à la longue. Bao mpe bazalaka barespect, bocontinue na barespect na bino, efuta bino à la longue. Moto na moto aza maître ya vie na ye, ayebi eloko osala. Ngai yana solo nayebi eloko na olona mpona buka lobi, ocomprendre. Eza na bato miso ngai na oyede lelo miso basunga na bango nga te. Oria esakomba okola, mwana nga azokola, moto mosusu atabi te. Riana azalaka bien, faut toyede Oria, c'est ça. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. On va évoluer dans cette émission. Elle est là, Rihanna Tsoul, une artiste, comédienne, elle jouera très bien. Dans le groupe, il y a Liz Boy Fondation, il y a président Ladi et Sobé. Donc voilà. Rihanna, lelo oyo, on a remarqué dans le monde, il y a artiste et comédien tokomona neti mwa deka koto tomona sere na biso Belgique, tomona sere na biso Sila Bisalo, moi ekomi partage, omona baartiste mosusu koto bazala mingi na Sila biso Belgique. Mais yo position toyeba te, toi tu es ono, oza na bango tout to système wana nde ekoma pene evanda okoto na chaîne na baartiste mingi boye. Yo tomona yango ndeti ozalaka no vraiment na position te. Na position, c'est trop dire, comme baparti politique te. Mpo na parti politique nde tozalaka na baposition, mpo nga nazala na PDG. Nayesa bino, naza au milieu du village. Nazalaka na parti pris te, mpo naya nabetela motu moko maboko azala satisfait, oza nafinga motu. Baza basœur, nga bengaka bango bagrande, mpo biso bakenda soki tovandani na ndako, totali bango na TV, epesi biso force tosala art. C'est que biso mpe ntango tozwi force, bamayele na bango, mpo tolanda nzela na bango. Babi mona motu abetaka mbunda, bakolo babina, comprendre. Enge eloba te ke fo nazala senti, ocomprendre. Ye bokeca oloba bato ke boleka te, boya matanga na biso te, matanga na bino te, matanga moto akufeli famille ya poudre, ocomprendre. So bino bolobi ke toya matanga na bino te, bongo bachangeur de monnaie, bongo comment dirais-je, baquartier baoloba nini? Alors tolela président na kimia. Soki olingi okende na biso bongo ya bokecu, tokende mabe. Respect ezalaka réciproque. Alors toza na baarme na yo oyo tokobeta, bauzi na yo okokoloba te, kokende kointoxiquer bato na belle na famille wana te, mpo balinga yo. Oyo eza lokwa toyobaka, oza mondimi puku, ozolianga, ozofulanga makolo, ozolianga, ozofulanga mopepe. Yo le bana wana ozofula bango mopepe, bango lelo babengami baorphelin. Bango nde babengani baorphelin. Bana no baza mike, yo obokola bango. Sikoyo osali papa bango no eloko moko boye, ochoquer ye, lelo akufi, aleyoka osala ba n'importe quoi. On va chuter bientôt, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, ça fait mal. Kotala, comment tu es bien amour, c'est là au sein du groupe. Ya sans souci, kotala lelo oyo, oyo tozoyokana, oyo tozomona, oyo sala passe. Rien n'a pas to chuter na yo. Message yo kopesa na bato tout ba partout monde entier, ba mona comment lokola matanga ya président pour des choses eza organisé na deux groupes. Koto tomona président na biso comment Omar na mpe na biso kombo kimi otanga komoni aza mwa mwindo boye, balokwa des groupes mosusu eza kuna, bafrère biso banene. Est ce que kopesa date wana aussi longtemps koto baogérer makambo baa na est, koto mosusu na ouest? Pour te formation na inayebisa bato nyonso bolanda biso na libanda ya mboka, na likati ya mboka. Omoni, biso tolela président Poudre de Chasse mpo aza na babe oyo asalaki biso, mpe aza na bolamu mpe asalaki biso. Tout à fait. So bana posa ya kotika enveloppe to bana posa ya kotika eloko, bocontacter kaka bango. Kasi po toboye comme humiliation, po ntango biso toleka na bamédia, tosenga mutu moko te ke bopesa biso mbongo. Makambo ya mutu ya TV, makambo ya artiste soki akufi, elekaka na TV. Tout à fait. Mpo l'état congolais na biso azala motivé. So totiki bongo, moto aleka te, yebisa biso bacampagne nini bango baosala mpo bato bayoka, eh? Bacampagne nini bango baosala? Bacampagne biso to tolekaka leka lekaka awa na bachaîne, bapesa biso mbongo, bapesa biso mbongo te. Tosala bapropre effort na biso. Alors so boza posa na bango, bocontacter ka baya bokecu kuna. Biso mpe tosala mama na ndenge na biso. Biso tosala bambongo, mambongo ezebima na poche na biso. Tolela président na kimia, tolela président na kimia. Surtout mingi na oyebisa famille biologique ya défunt papa na biso. Adresse ezalaka na Sando. Na Sando ya papa na biso Poudre, bokanga matoi na bino, botika biyokayoka. Eza na bato misusu bozalaka na bango déjà avant ya bokecwa ya boyebi façon na ye ndenge azalaka. Omoni eloko babengi kombo leadership, babotamaka nango. Tout à fait. Comprendre? Donc, AG. Forcé, hein. AG abotama na leadership na libuma mama na bango. Place nyonso akendaka, azalaka motu atre, azalaka wagon te. Vraiment. Bokanisa te, bolongwa na motu na bino. AG, so boyeba te, Omar Kabongo aza président ya groupe wana te, aotikala mpe kozala te. Mpo ngai Riana Sode na fonctionnement déjà na Lisboy Fondation, pa président Ladi Esobe Makese Nzongo. So boki ngai alongoli na Lisboy, c'est que président Ladi nde alongoli ngai mpo na makambo na ngai moko na osenga pardon. Vraiment. Alors laisse tomber, tokunda président na kimia, tokunda président na kimia. Koko Filo, luka kimia. Koko Filo, luka kimia. Totikali na 2 jours, 3 jours oyo tokunda président na biso. Okende luka elamba bie, olata, sala suki ya bie, sala manzaka propre. Tolela nde baartiste balelaka. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Balobi, tolela bao bakolela, tosepela na bao bakosepela. Riana, tokomi na suka na yo, baprogramme na yo, badédicace na suka. On va chuter avec vous pour aujourd'hui. Votre mot de la fin pour chuter avec vous. Ouais, mot de la fin na ngai na mpo naza envie na mot de la fin te. Mot de la fin ya émission. Ya émission na biso, oui, faut loba bien. Voilà, bon sang. Joyeux anniversaire encore mon ami personnel Tanyati Limbele depuis Paris, hein, kama nanga yabotama le 21 novembre, nga nabotami le 28 novembre. Lundi prochain, c'est mon anniversaire. Ozali wana. Bango nyonso balingaka nga, bokomela nga, bosouhaiter nga bavideo, esala nga bien bien. Mais mingi nalingaka transfert, hein. Transfert, hein? Nalingaka transfert. Na souhaité, napesi mpe mbote na nga na kolo chaîne oyo. Nalingaka ye se, je t'aime beaucoup. Azali. Naza na même moral heure nyonso ozala posa na nga na kozala. Premièrement mpe napesi opeso merci ndenge On est ozwaki ensemble. ozwaki likabo ya koyamba ngai, tosolola mwa moke. Mais tant que banews eza ebele ya badeplique tututu, tokosolola. Bokosolola yango mikolo ebele, bamikolo voilà. ekoya. Je te salue, équipe mobimba ya Déplique de Pomba de Nuance. Vraiment. Balobaki Instant Paris. Ouais, balobaki bango baza bastar, mais batamboli bango moko. Déplique de Pomba de Nuance alakisi bango ke Vraiment. ameme équipe na ye mobimba. Babi Jaguar kokima te, pardon. Te okima te. Jaguar kokima te. Jaguar. Jaguar kokima te. Jaguar, bato babangele fort, hein? Jaguar kokima te. Babi masala nga Nicolas Mokonzi, garçon bio. Partenaire. Babi garçon bio. Instant aza quelque part ozelanga, donc tokutana mpe dans quelque Merci part. beaucoup. Nayebi ke bato boza ebele, bozala na bwaka bino, bocomprendre ke moi eza ebele na na baémission mosusu na kosala oyo yanga mo privé na bachaîne na ngai. Nakobwakabwaka bino, mais basabone mpe mpa na ngai. S'abonner, donc vous s'abonner dans Rihanna. Boyokela Rihanna Sole TV. Rihanna Sole TV, donc vous s'abonnez, vous la Rihanna Belle. Voilà, mesdames et messieurs, tout commence bien qui finit bien. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, un grand merci à notre groupe Etenenga Compagnie. Merci beaucoup à vous qui donné derrière la caméra. Merci à la réalisation, Jolie Copie. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Merci à vous, messieurs très puissants, très humbles. Jonathan Maïm, babi, messieurs responsables à Zamoron à Paris, wana Jonathan Maïmbi qui me suit depuis Paris. Merci pour tout. Merci à vous, champion Coco Mukoka qui me suit depuis Belgique. Babi, na Belgique, wana champion Azamoko, champion Coco Mukoka. Merci, on est ensemble. Merci à vous, mon vieux Odilom Ampouya, boutique exemple à suivre LK Service, Laurette Compressor, Maman Mokondi. Merci à vous, Madame Moisson Tchétché, Africa, Babi, bientôt retour à Kinshasa. Merci aussi à mon vieux, le seul et unique, Babi, opérateur économique, mon compte, en Afrique centrale, mon vieux Chico Mabele. Merci à vous, l'artiste Pierrot Bessa. Balobi, bientôt dans cette émission, on va recevoir cet artiste. On se retrouve à la prochaine, mais pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne G Télévision pour Bébé de la Presse. On est toujours ensemble. Au revoir et à la prochaine. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani.